Yebisa ye aza motema mabe comme ça akufa. Bobosana ke bozalaka na mutu na poto na Canada. 11000. 11000 didi tata ku didi mama ku. Naozala na besoin, naza na besoin ya ba tapotage. Naozela ba tapotage. Tapotage yaya, meme na TikTok na YouTube. Eloko elekela nga nde yango wana. Elekela nga. Elekela nga. E yo mpenza okoma osenga 300. Botala kaleso ya LB eh, ana bandi na bino awa. Tosunganaka te nayosa bino surprise mwana bombaka ntango mwa mobali akomaki eh, nalobi mbongo ebele nakitisa mpona nafungoli yango te mbongo ebele boye natindela mwa mobali oyo akochange ba caleçon te eloko ezalaka moins cher yaya ndako ya ato mpo ya mobali akata bapoil bapoil ezalaki ebele bobosana te oyo oyo natika yo comme un jour so abongi na vie nalakisa ye place auta naoka ekanda bomitya na place nango otindela mobali 1000 dollars, 600 dollars par mois. Omona mpe ezangi mpo basusu 200 mobali alona bacaleçon bo ayelanga na 3 caleçon nde wana mosu ake nango oyo moko oyo nde nabombaki. Botala solomon eza na koka te, eza na ngenja, ezali na ngenja mais mwana solino ngenja eza te po TikTok elingaka te ko kobloquer video. Pardon mibali, okola mobali monene metala. Botala etakala eso ata bino moko. Te awa naomona bino bien te yaya. Nazongisi no maneti eh. Mpo maneti, il faut avant ozongisa yango na boîte nango, il faut sukola yango. Oyo esali 10 ans, 10 à 11 ans yaya. Impolitesse ezoboma bino. Ntango yo ozwi bolumbu ya mobali na yo, soit disant tata bana no atelemaka te, asalaka eloko te mpona edododo ya ndumba oyo ya Mervi. Nazokasa ke non, ye aza moto ya liboso mobali oyo amemi na poto, oyo amemi mwasi, mwasi amemi mobali na poto. Donc vedike akomi awa, bakabwani. Ngai na ba janvier to mars nasalaki émission mo nazwaki sujet.